Attention, nouvel alignement avec Jason. Soirée là on a balandinion soya S-New Communication magazine à responsable ya pourquoi le long ay merveille tout ce qui la MK na Tony Samina réel plaisir ya ko présenter les bino grande édition ya mokolo ya lelo na tombeli bino bon son bolandi bolam la grande édition ya mokolo ya lelo pona ko yesa bino ke S-New Communication na souci za kanango pona ko informer bino asaleli bino réflexion sur nom ya Kinshasa mingi ya batu bayebi kaka kombo ya Kinshasa kasi bayebi place euta te na yango Super New Communication asaleli bino réflexion oyo ville ya Kinshasa superficie nango eza 9.965 km². Kombo ya Kinshasa epesamaka na défunt président Maréchal Mobutu na date le 3 mai 1966. Pe kombo oyo ezalaka insasa oyo elakisi sikwa na lopoto. Ezalaki site moko ya bateke na ebandeli Kinshasa ebengamaki Léopoldville oyo ezalaka na 4 communes: Saint-Jean, Kalina, Barumbu pe Kitambo oyo ebengamaki lisusu Léodé. Ekomaki urbanisé na 1930 et par architecte Requier nde asalaki quelques communes lokola Denda, Raquin, Fancobel, Mokasika, Kimbamba Kianteke, Njili, Lemba Imbu, Rifler, Pierre Wini, Sangamamba, Mbinza. Kasi lelo Kinshasa ekoma na 24 communes lokola Njili, Kimbateke, Masina, Ntsele, Maluku, Barumbu, Kinshasa, Lingwala, Kasavubu, Ngiringiri, Kalamu, Matete, Limete, Lemba, Kiseso, Ngaba, Mongalema, Kitambo, Gombe, Bandalungwa, pe Bumbu. Esengeli bebake Kinshasa ezali bongo na 4 districts lokola Changu, Funa, Lukunga pe Moamba. Ya koyebeza ke Kinshasa ekoma capitale ya République démocratique du Congo na 1923 pe Papa Simon Kimbangu abandaka misala na ye ya bonzambe na 1921. Palais de la Nation ezalaki premier bâtiment administration publique ya Congo. Na société Madame Sophie Kanza azalaka première femme universitaire ya Congo pe a travaillé na gouvernement congolaise comme ministre. Brikin ezalaki première société ya fabrication ya briques oyo ezalaki créé na 1945 na kombo ya Brikungo. Jardin botanique ya Kinshasa ebengamaka na kombo ya Parc de Bouc. Mwasi ya liboso atamusa motuka na ville de Kinshasa kombo na ye ezalaki bongo Mama Victorine Njoli. Premier vendeur ya chanvre to diamba oyo ayebanaka na République démocratique du Congo pe Kinshasa kombo na ye ezalaki bongo Mbelekete, surnommé l'homme à la bicyclette. Na culture esika mozole ya Désiré Kabila eza na époque coloniale ebengamaka na kombo ya Place du Trône
eza esika oyo statue ya roi Léopold II ezalaki. Na musique, premier musicien moderne ya Kinshasa pe République démocratique du Congo, Antoine Wendo Konosoi na 1943 azalaki na âge ya 18 ans. Nde sima Adu Elenga Baye, Michel Kaimana, Nico Kasamba, Kale Jeff, Bombenga Wewando, Sinuku Sakul premier pe bamisusu. Premier train oyo etambola de Kinshasa à Matadi ezalaki bongo na 1888. Pe na politique esengeli boyebake défunt président Kasavubu azalaki premier bourgmestre noir na commune ya Dendal oyo eza lelo Kasavubu na 1950 à 1954. Pe na sima akoma président ya Bako. Na éducation première universitaire ya République démocratique du Congo ezalaki Louvanium. Nde première année académique na bango et salemaka na date le 15 janvier 1954 avec 30 étudiants. Histoire a changé yango te, jamais changer. Super New Communication biso na bango différence yena. Précision. Mokolo le 9 avril 2021 na Kamba Nouvelle-Jérusalem ezalaki date prévue pour la communion to elambo na église kimbangiste. Plus de détails n'élément oyo. Na cadre kaka ba festivité ya le 6 avril 2021 oyo église kimbangiste ba célébraki centenaire ya Lingomba na bango. Nde mokolo ya vendredi 9 avril 2021 na Kamba Nouvelle-Jérusalem, plus précisément na province ya Congo central, ba organisaki mobange na culte pour na communion bipai wapi baliaki nzoto ya nkolo pe bamelaki makila na ye. Po na rappel esengeli boyeba ke église kimbangiste bakommuniaka 3 fois par année. Nde communion oyo eza po na le 6 avril. Communion na église kimbangiste eza moko ya basacrement minene na kati ya église kimbangiste. Culte elekanaki dans l'ensemble kitoko tango ekokaki po na koentame programme proprement dit. Grande chorale des dirigeants bakompanyaki programme na bandembo pe ba prière esalemaki wana. Na suka na yango papa Simon Kimbangu Kiangani aprononsaki prière ya epiclèse mpo na kopambola communion oyo. Botala ndenge elekanaki. Na sima na yango nde bafidèle nyonso kimbangiste oyo bamibongisaki balekanaki na table mpo na kolia pe komela na nkolo Yesu. Biso Super New Communication topesi longonya mingi na église kimbangiste mobimba na ndenge bozali kosala kaka oyo ekomama na Biblia. Ndenge kaka elobamaka ke oyo amelaka pe aliaka nzoto ya nkolo akosekwa na nkolo elongo. Biso na Super New Communication topesi kaka ba précision. Ndenge kaka boyebi équipe mba Super New Communication ba professionnel ya communication bakitaki na Kamba Nouvelle-Jérusalem pour na ko célébrer centenaire elongo na bakimbangiste mobimba kasi bakoka kobima bongo te basalaki mobange na visite na Kamba Nouvelle-Jérusalem. Bolanda élément oyo. Mokolo ya samedi 9 avril 2021 ba Super ya communication basalaki mobange na visite kuna na Kamba Nouvelle-Jérusalem pona kotala ba site touristique pe biloko misusu. Esengeli boyeba ke visite ebandaki bongo esika oyo bazalaki loger na Camp Kimiala nde bazwaki chemin ya MKB place oyo eyambaka bapaya ya ndenge na ndenge. Na sima na yango route ekontinuaki ti na site Kendolo esika wapi papa Dialungana oyo azali bongo deuxième fils ya papa Simon Kimbangu apozaka première pierre ya construction le 16 janvier 2001.
Ouais, tout ça toujours na kamba Nouvelle Jérusalem. Super New Communication, tout ça la moi tour na kati ya Jérusalem kotambola. Koyeba ba site, ba quartier, nengeni nezaleli. Car ande bozumo na sima na ngai, pancadre ozaona, eza pancadre oya papa Salomon de Lunga na Kiangani, jour oyo aki ko poser Pierre. Pierre wana ayaki ko poser ngo po batonga bandaku oyo bato bafutela rango te mais eza bandaku oyo bato oyo bayaka kosambela awa soki esika kolala eza te bayaka nde kopima awa bozomona Super New Communication équipe mobimba tozotambola partout omona tokofaire découvrir bino ndenge nini Nouvelle Jérusalem kamba oyo eza précisément na Congo central ndenge ezaleli. Alors tozocontinue toujours kotambola omona ndenge Jérusalem ndenge ezaleli. Bozomona ezalaki mardi le 16 janvier 2001 na 13h oyo libanga etiamaka na yeme grand prêtre papa Salomon de Lunga na Kiangani. Bakontinyaki lisusu chemin na bango tina résidence ya papa Kisoleki le Char, premier fils ya papa Simon Kimbangu, pe bakendaki ko rendre visite na résidence ya papa Rigen epai wapi babetaki mwa masolo. Botala ndenge elekanaki. Grâce à la visite, Bondi melangai visite elekanaki kitoko na ndenge ya kosakana te, ba super ya communication basukaki wana te, bakendeki ko rendre visite na ratelki kamba pe presque kimbangiste, masolo ebetamaki kitoko, kaka ndenge bozali komona na bilili. Je remercie S-News, c'est un de nos collaborateurs. Il collabore avec la Presqu'île Kamba et à chaque fête, il est avec nous. Je voudrais que cette relation continue parce que nous avons beaucoup de choses à faire ensemble. L'évangélisation de l'église kimbangiste dépend de nous-mêmes. De nous-mêmes, de la presse, surtout de la presse. Vous êtes journaliste, il ne faudrait pas être distrait parce que nous avons notre identité particulière. En Afrique, c'est Simon Kimbangu. C'est comme ça, on voulait quand même qu'on puisse faire que cette relation continue entre S-News et la presse kimbangiste en général et la presse kimbangiste d'Nkamba en particulier. Longonia na ba super ya communication pona misala kitoko oyo bozali kosala pe misala emonani na miso ya bato pe endimami epai ya yemei papa Simon Kimbangu Kiangani. Bosuka wana te bokende na yango tina suka biso topesi kaka ba précision. Désormais, Super New Communication na souci azakana ba fa na nyonso. Chaque lundi toza na pona rubrique Tolobela. Ozali bongo basé na environnement, société pe ba découverte. Yango to bengi bino boya to pe biso to koya pembe na bino. Chaque mardi désormais Bonolanda spécial culture oyo ba journaliste talentueux ba no présenter les bino et vous allez na tendance confondre nyonso culture bokolanda ngo awa na Super New Communication. Balobi chaque mercredi magazine na bino S-New Communication oyo efongoli bino rubrique oyo Tolobela oyo tobetela kabino masolo matali maïman somaya balobi chaque mercredi rubrique Tolobela spécial Tolobela santé tobeta bino matali santé bafani kebi na biso bazali bino de cité. Désormais na matali politique espace mususu ezali te na rubrique na biso Tolobela na kati ya magazine na biso S-News Communication tokolobela maïman matali politique yo député yo sénateur yo ministre yaka a na rubrique na biso Tolobela tokolobela na matali mboka Congo. Bozelaki mingi désormais mokolo ya vendredi nyonso S-New Communication afongoli espace na matali religion yo muto lingi kolobela religion na bino espace ezaka kaka moko na Super New Communication okozana o décide okolobela religion na bino na ndenge ya kosakana te yaka na yo ndeko ana Super New Communication mokolo ya vendredi obeta masolo na matali religion. Weekend en or
na ba mouré ya football congolais. Sur toutes les disciplines, ils sont disponibles à la Super Nu Communication. Désormais, chaque samedi, ils sont les Zaka Moko Sport. Nous sommes pour ça, Alika Awa. Au Betali Sola Sport, Yaka, Comité Initiative, tout ça disponible. Biso Moko, équipe mobile Super Nu Communication, Toko Kitara la batterie, numéro est disponible. Sur le monde qui est au Kokate, Bengra Biso Tokoya, vous allez décider de vous servir. Samedi 10 avril 2021, Super Nu Communication à Salaki Balader. Pour la découverte, on va voir na Kamba Nouvelle Jérusalem, plus de détails dans l'élément haut. Toujours continuer marche biso Super Nu Communication awa siko tozana musée Papa Simon Kimbangu oyo ezalaki inauguré to riba ekatamaki na yemoko chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na date ya le 6 avril 2021 awa na Kamba Nouvelle Jérusalem bozomona équipe mobima Super Nu Communication tozana kati pe ba ndeko ba nyonso baza en kati. Alors sans plus tarder nazozwa moko ya ba presse kaka ya Kinshasa tozana elongo awa vena biso tozalaka naye tomanchaka naye ye akomeka mpe kobeta mwa lisolo ya le 6 avril ndenge ezalelaki awa. Donc na rappele bino ke tozana musée. Bonjour mon vieux repesa kombo baimboka bazolanda yo na Kinshasa partout. Merci papa journaliste, comme on a Patrick Kinkai Balakesa, Nazali caméraman du journal de la ville, ainsi que ASEM, Congo Magna, qui fait le 6 avril pour l'inauguration il y a musée Simon Kimbangu, papa Simon Kimbangu, tout le monde qui est chef de l'État a fait qui va discours na ya kitoko, pe nenge a eu kata riban, pe voilà qui de replace bataille papa musée papa Simon Kimbangu, en tout cas ezaki na sengo pe ba discours au papa Simon Kimbangu kiangani poli mo centre oyo apesaki bato so yanaki na kati ya temple et sengo ezali makasi pamba te ba o batikalaki en tout cas to ebite soki boko zwa so makaba boye wapi soki ezali awa te na kati ya Kamba Yerusalemi et pas ya papa Simon Kimbangu kiangani na biso tozalaki na ye ya journal de la ville tozo continuer na kati ya musée oyo ezali maman qui pavita yeyo a risque noni tozo continuer toujours le bogo tripé to kene côté tozo continuer na kati ya musée kaka oyo ezali bongo Fumu Kimbangu tango azalaki d'abord jeune yeyo papa Simon Kimbangu tango azalaki jeune tozo continuer toujours bozomona la population ba fan club ya SNU Communication baza tellement ebele bazolanda biso partout tozala bango bazana biso awa bozomona ezali bongo mama Kimpavita na mama Mwilu oyo bozomona kuna basini wana eza écriture mandombe oyo boyokaka écriture mandombe kaka na kati ya musée okomona temple ya église Kimbangisa yango basali yango na ndenge ya kitoko kuna na kati ya temple oyo bozomona mine ezokopela a risque noni loboko trépied télévision ezalaka radio te bayimboka bamona bimangu bozomona degré ya population oyo eza awa na kati ya musée nulle part ailleurs na yebisi bino ke bakimbangiste batongi musée oyo na ba 100 francs ba 200 mutu oyo akomeka lisusu kolobaki bakimbangiste bataka ntintani mbongo nekendaka wapi en tout cas ndeko na ngai tika koloba bongo parce que misala yango oyo esi emonani totamboli partout na kati ya Kamba Nouvelle Jérusalem bomoni ndenge misala bandako etongami loboko trepe pusala awa oyo bozomona awa pesi sali eza sa divinité papa Simon Kimbangu kiangani
sa divinité yewana apesi le sako tozo continuer vous mona batu ebele papa bonjour papa nangai comment nani comment nangai papa Pablo Nzumbila et ça le ndenge nini kozala la misère kitoko boye awa na kamba Nouvelle Jérusalem vraiment ezali esengo mingi pamba te bilaka oyo papa mokonzi abula apesaki biso yango ekokisami tobandi kotonga ndako oyo lokola liseki na ba 500 francs ba 1000 francs oyo totiaka ba mama oye batata oye yango oyo etongi ndako oyo lelo moni emonani mokili mobimba ndako oyo ndenge moni longo ezali esengo mingi mpona biso komona chef de l'état président de la république aye akati riba ya mise oyo po biso tokota na kati totambola esalaki ndenge nini mokongana esalaki esengo mingi lokola ye moko vraiment président de la république ayaki koinaugure esika yango pamba te bato bamonaki yango lokola liseki mais lokola mokonzi abula azaki décidé que le 6 avril il faut miser efongwama nde yango wana ezaki patrone na ye moko mokonzi ya mboka ayaki ezaki esengo mingi mpona biso komona ye na mboka esantu. Merci beaucoup. Vraiment fanatique ya Super New Communication malgré boza awa na kama Nouvelle Jérusalem te kasi biso baye oyo tosalela bino mosala toza na kati ya kamba Nouvelle Jérusalem bopesa biso confiance bokontinue kopesa biso confiance tokosala ya minene tokosepelisaka bino Braza bambote Angola bambote Poto bambote Kinshasa mobimba ba séjour na biso awa zo continuer toujours parce que toza wana po tosala musala eza musala na biso beni biso alors tozo continuer bomona ba professionnel ya SNU Communication tolobisa bango pe moko tokine kuna wana mutu asimbi caméra eza bongo loboko trépied à risque nani chef na ngai yoyo bonjour mokonzi. Oui bonjour mwana mboka Cordon Joseph toza bongo na kama Nouvelle Jérusalem misé oyo ezalaki ekatamaki riban na chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi présence na ye esalaki ndenge nini d'abord opesa nano kombo na yo pe oza nani na kati ya SNU bomoni Vares na lati ye moko aloba Vares oyo soki yazwila mwa kombo ezala ngo te donc ngai ata lobi kombo te balidaki naza nani donc naza esengo mingi ndenge mokonzi ya mboka inaugure musée oyo donc eloko tozalaki nde yango oyo ezaka bien mpona baimorisa te mais eza bien mpona moto moyindo nyonso parce que tomoni pasi ntango okoki sikoyo nde moto moyindo obanda noir elongwa mpo te tosepela nde babaki totonga musée etongami yango oyo mokonzi ya mboka atie loboko doseke tosepeli mingi aumela na ye tikaka nde sikoyo tomonaki sikoyo journée férié nde babaki journée férié le service esalaka parce que mpo moto moyindo asepela donc tosepeli mingi nde mokonzi ya mboka ndenge akati riba musée esalami yango oyo do musée yango oyo équipe ya SNU Communication yango omoni baye kovisite musée koconfirme ke musée yango oyo efungwami donc esengo makasi mingi. Merci beaucoup. Na rappelé bino ke wana eza chef na ngai Cordon Joseph Ntona alors ba super professionnel baza ebele bozomona grâce ya malonda yeyo merveille mbote papa journaliste bandeko oyo osalelaka mosala bazolanda yo alors kopesa bango kombo na yo mpe osalaka mosala nini na kati ya Super New Communication. Kombo nanga merveille diakisi naza reporter d'image na SNU Communication vile toza na kati ya musée esengo na yo eza nini kombo na musée esengo na biso eza makasi par rapport tozelaka événement depuis kala chose croire tout le monde a même président de la République aye ko siéger na biso mpe ko participer na kokata riba mpe makambo mosusu ya musée oyo vraiment esengo makasi mbote ndeko kombo nani kombo nanga Obed Bibadi oza nani na kati ya Super New Communication na Super New Communication naza système mopanzi sango oyo tosalelaka bino toujours mosala alors esengo na yo eza nini komona musée esengo na ngai ezali mingi parce que le président moko de la République azalaki wana mpona koinokira yango et puis na miso ya ye moko tata mokonzi ya bule yango lepenza esalinga esengo tant ke biso ba Super New Communication tosalelaka bino mosala mpona kopanzisa sango yango wana tozalaki sur place mpona kopanzela bino basango ya bole. Merci beaucoup Obed Bibadi ndeko mbote journaliste je réponds au nom de Darel Mpolo donc naza moko ya bapanzi sango na kati ya SNU Communication donc toza toujours ko continuer na visite oyo tozosala na kati ya
Nouvelle-Jérusalem, précisément dans Kamba, dans la province de Congo central, donc tout ça on a toujours. Chef de l'État pour ouais, ils allaient vraiment plaisir ma casse comme on a chef de l'État, ko Katariba, ko inaugurer musée kitoko batonga na kati ya Nkamba. Donc ils ont vraiment essayé ya makasi parce que ils ont babilo de ne pas négliger. Aux hommes na kati ya province ya Congo central, babilo aboyezati. Donc tant ekomi, il faut vraiment qu'on encourager, qu'on produire pour que batubaya ibele ba visiter, ba yebapé histoire ya église kimbangiste zandengenini et les 42 maramango et c'est pas ça rendengenini. Lorsque vous êtes dehors vous avez musika, vous comprendre vraiment maramango bien té. Donc baya bamona nous surtout les en la 4 awa baza la décité. Boya bomona ezaki maloba dara le polo moko ba journaliste minene awa na SNU communication mama obolinga makasi nani mvama yelo Ah oui, quand il y a une communication, à côté qui déjà m'a belé à Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Donc merci beaucoup. Donc on n'a pas mbaka bonengena ya mais musalande meminga quand il y a loba ki kena nanga mona kimbangiste te mais na cadre musala na koti Kamba Nouvelle-Jérusalem, la visiter paix pour les deux qui journée la biso auto visiter Kamba Nouvelle-Jérusalem à tous en quatre musée quand les besoins on appelle toi ya bato baza awa ba yo ta la musée ya papa Simon Kimbangu kianga mingi ya lobeza te mais na pesika mbote na bato nyonso balela SNU communication donc tozali kala te to kita mabele ya kini. Na page promotionnelle, l'association de femmes kimbangistes Afki na Mokuse, bazali déjà commis l'engel pour la festivité na bangwa le 27 avril 2021. La présidente générale a fait ce message de sensibilisation na micro super en communication, puis ce détail na élément oyo. Le 27 avril, mama nyonso ya kimbangiste ayebi ete wana eza mokolo na biso. Mokolo oyo to se dépouillaka à 100%. Mokolo oyo tozalaka sensible. Mokolo oyo tokanisaka mama na biso. Mokolo oyo tosalaka misala na ye. Banda yango ti lokola tokomi na mokolo lelo ekokisi kutu 100 ans depuis abetaka ngonga. Yango wana le 27 avril mama nyonso, mama mwilu, telema yaka na Yerusalemi to sepelisa Nzambe na biso po eza mokolo ya nkembo na biso. Mbote papa journaliste. Merci na mutuno tuningai. Le 27 ebelemi. Ngai nazali kosenga na ba mama nyonso bisika nyonso tozwami to telema to milengele pamba te sanza oyo nyonso papa alobi na biso kino na le 30 avril ezali centenaire na kati ya centenaire mama mwilu ye mutu aliboso abetaki ngonga na yango ba mama to telema to tikala nsima te to mata ebele na Yerusalemi na tina koya kokumisa molulu ya mama mwilu. Merci, message ezali kaka moko ndenge tata mokonzi abula lobi le 27 avril ezala pe ya makasi ndenge to fête na biso le 6 avril ndenge tozosenga na ba mama nyonso botikalaki na ba province bo mata ezala ba yo bozana na ville province ya Kinshasa biso nyonso le 27 esengeli to sepelisa mama mwilu pamba te 100 ans na yabeta kingonga ekoki yango to mata ebele to bongisa pe ba $10 a papa to bosa na yango te biloko pe basengaki biso bikateli biloko ya défilé nyonso to bongisa yango tokoya pona ko sepelisa Nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani. Merci papa journaliste ndenge moko lobi ete likambo tozelaki yango ntango molai siko santé kokaki le 6 avril toyebi ete le 27 avril biso pamba te ezaka sanza kaka bobele moko yango ngai nazosenga na bamama nanga mokili mobimba esika bozali boza kolandanga mama nyonso esika ozali telema
telemo bayaki te na le 6 avril le 27 avril toya pamate tata mokonza bule ya sepelisaka na bamama biso bamama nde tosepelisaka ye et surtout na molulu ezali ete biso nde ezali mokolo na biso bamama tomate ebele le 27 soko ozali na pasi ya mokongo ozali na pasi ya makolo yeba soko oye na yelusalemi okotikango okozwa kimia tomate ebele toya kosepelisa pamba te mama oyo toyela toyebi ye soki ye te lelo biso bamama tomonani te ezala na leta ezala na biso na balingomba nde toza te ya ndimaki abetaki tolo ya amonaki pasi anyokwamaki mpo ete lelo bamama bakoma ndenge bakomi lelo ndenge mpe tokomi lelo ezali grâce ya mama mwilo yango wana bamama pasi na ye ezali esengo na biso esengo na biso yango nde epai na ye akotindela biso mpe mapamboli nde bamama tomata ebele na Yelusalemi ya sika toya ebele na mokili kutu nyongo nazangi eloko kolia na defi nazangi elamba na defi me mpona kopesa lokumu na nzambe kolesa nzambe esengo nini ekozanga tokodefa te todefa soki ya mokili kutu todefaka ebembekangami na morgue wana nazoluka mbongo ebongo mpona koya kopesa maboko mpona koya kosepelisa nzambe mpona kozwa mapamboli mapamboli okozwa ngo fele te okoluka na makasi okoleta nzambe na makasi okosala misala na makasi okolakisa bolingo nde nzambe esika asalaka po ete apesa biso yango nde bamama na ngai mokili momba bozolanda ngai toza kozela bino le 27 ngwasu mezala tosali mpe baprograme mokili mobimba nde awa na Yelusalemi ekoyinda mabe tosengi bamama nyonso bokota le 24 bozala déjà na Yelusalemi dimanche le 25 toza na marche joyeuse mpona kolakisa mokili mama oyo nde abetaki ngonga nani mwiluki awanga Marie Nzitani ye nde abetaki ngonga oyo lelo ekokisi mpe siècle oyo ebengi mabota na mabota mpe kobenga mabota na mabota bakoya nde yango bamama toya ebele nde na boucler grande édition ya mokola lelo kasi soki bosepelaki na baimage oyo bozanga te kopesa un grand merci na équipe technique pe rédactionnelle ya Super Nu Communication na présentation ezalaki ngai Merveille Tusikila MK na nsima ya caméra ya risque noir assisté par Merveille Diakes pe grâce Balonda charge à S Nu Communication édition Gérard maître du temple d'Arel Polo pe Karen Ngundu bango nde basimbaki édition po komela bino kitoko na bandako montage Mirla Cohen moi c'est kitoko na montage infographe ya Mayele tomoni bongo Glody Mayala yende asimbi design ya S Nu Communication soki bomoni ba générique ya sika changement ezali po yende aye kotia mwa loboko na kati ya Super Nu Communication coordination cordon Joe Sento na chef d'état-major papa na Jordine Ntumba motema mama Blandine Duvova oza libanga awa na Super Nu Communication motune ezalaka oyo nani vwama bana SKK popesanga réponse au revoir.